Weekend la mou esika nyonso bozuli bakwa kolanda magazine Pro Congo ya mokona lelo bokota déjà ibele parce que toza ko mata déjà na 80 information tika kimia et continuer ko mena mabota na bino ba papa ba mama mbote na bino 43e conseil de ministre Salema Kim koloye vendredi 4 mars oyo ezala ki présidé bongo e pa ya président de la République ba détail na ngondenge lekaki na commentaire ya ce meeting. Communication du président de la République, point d'information, approbation d'un relevé des décisions du conseil des ministres, examen et adoption des dossiers, examen et adoption des textes, ne ezali ba 5 points au ezalaki bongo na ordre du jour. Il y a 43e réunion au conseil des ministres au ezalaki présidé par le chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi dans la visioconférence. Nali kambeta libongo communication au président de la République. Awa bosengeli koeba ete ezalaki pe na 4 points wapepayi. Premier point ezalaki pona kolobela ba préparatif ya journée nationale ya République démocratique du Congo na Expo 2022 na Dubaï. Journée concentrée na RDC na boende mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi asengi déjà ba disposition elongo bani e ba kozwa mapo na réussite ya mboka na biso. Na deuxième point ya communication ya chef de l'État alobela kili kamba ya conflit ya site de sable ya Maluku. Au chef de l'État abengi ba ministre concerné balande la dossier oyo na boke binyoso. Na troisième point ya communication ya chef de l'État a l'obéla qui ba barrière illégale na certains axes routiers ya mboka na biso pe aib na kosenga suppression ya ba barrière ya ngonyo son po na kosuki sa chef de l'État na 4 points ya communication na ye. A l'obéla qui ba enjeu ya deuxième revue ya programme ya FMI ne na yango aib na kobenga premier ministre na ministre ya finance ba ba kotchela yango mayele na ngam na ye premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde ye aiba ki bongo na kosaluwe suppression ya grève o ezalaki kosalema entre ba professeur ya université wa pepai e ba ki bongo na ko paralyser ba activité académique. A l'obéla qui paie quelques activités au Aïba Kibongo na Kosala. Ndaki Saba travaux à 12e conférence diplomatique. A l'obéla qui paie conférence de presse organisée et longo na église catholique. Pour na ko annoncer arrivé à Pape François na République démocratique du Congo. Aïba qui paie na ko informer na conseil. Pour na réunion au Aïba Kibongo na Kosala et longo na ministre des sports. Pour na match le 25 février entre République démocratique du Congo na Maroc. A l'obéla qui paie journée internationale de la femme. Na souka ya manso, Aïba qui paie na kolobela likambo ya couverture sanitaire kasi ya koyeba ezali ke chaque ministre ayebaki na kopresente rapport ya secteur na ye. Avançons seulement polobi ekoleka lelo. Na cadre ya journée internationale de la femme boyeba ke mama Olive Lembe mama ni mama ndenge bakongole babengaka ye ako passer bongo ba séjour na ville ya Kalemie na province ya Tanganyika. Kasi ya sala ki nanu eskali na Kisangani pe kuna na ville ya Goma na province ya Nord Kivu. Ba detay na element oyo tobongisi libino. Bandeko, boti kana yebisa bino bolingo ya mama Olive Lembe Kabila pona ba kongole ezanga penza suka. Na cadre ya journée internationale de la femme, mama ni mama alobaki ke ekoki koleka bongo te il faut azana ba mama. Nde ki kopona ville ya Kalemie na province ya Tanganyika pona ko passer ba séjour na ba mama ya coin oyo. Azalaki accompagné d'une forte délégation ya ba médecins, ba professionnels de médias, ba membres ya cellule ya communication Naï. Kasi avant Airbus 320 et quitte la ville ya Kalemie, ba salaki nanu escale na Kisangani na Chopo, pe na ville ya Goma na province ya Nord Kivu. Awande, azali ko kita na avion, tout le monde satisfait, kutu, aya mama ki epa ya dada, honorable Jeannette Kabila, pe ba délégation ya nenge na ndenge. Binomoko, bota la ndenge ba yambali ne sengo makasi, wana dada azali ko loba na mama Olive na litoyi, seme ki na nga ya motema, tu es la bienvenue. Ba mama pe na nga muna bango, très motivé, na esengo ya ko passer ba séjour na mama waro. Olive, mama Kasi loko la organisation ezalaki très kitoko. Bota la ndenge ba mama ba remettre ye ekeko oyo. Pona kola kisa esengo bazali na yango ya makasi pona mwa de la femme oyo. Kasi avant abima libanda ya aéroport, azwa ki mwa ton ya koloba na bango quelques mots pona ko manifester pe esengo na ye na ndenge ba yambeli ye. E bongo libanda ya aéroport kutu koloba te parce que ba ki kalungu ya ki na population, c'est-à-dire ba grand car plein na batu ba bisa milayi
Olobate, et bongo cortège, somo. Donc, après kaka activité ya nenge na nenge, tope passage na ye na ville ya Lubumbashi, kaka na ne oyo, ville ya Kalemi pe eko zala vibre na activité ya nenge na nenge, oyo eko tika na mitu na bango des années, koutou ba mama balobi, mama Marie oyo ba koma na biblia, e zala rande incarnation ya mama Olive Lembe. Yango, ba ko banda ko bete la banda na bango masolo, nenge kaka batanga ka le corbeau et le renard, à ma classe. Ah, maman ni maman, on n'aime pas les Congolais comme ça. Ministre ya communication et médias et puis porte-parole ya gouvernement Patrick Muya ya atalisi na monde entier que République démocratique du Congo et voté na yango pour Ukraine na réunion ya résolution ya ONU ba détail na élément oyo. Après réunion ya Nations Unies pour na ba résolution ya guerre o ezali kolekana entre Russie na Ukraine, République démocratique du Congo ba voté pour Ukraine. Donc tokoti parmi 141 pays oyo ba vota ki contre évasion ya Russie na Ukraine. Selon ministre de communication et médias et puis porte-parole ya gouvernement ya ba warrior Patrick Muyaya lors ya briefing ya le 3 mars 2022 a expliqué ki po na nini République démocratique du Congo eza contre Russie. Parce que mbora na biso et j'ai ma agression ya ndenge na ndenge, donc toyebi ndenge esalaka. Koutou na chit ya maréchal Mobutu, toyambaka évasion ya barme rwandaise na ougandaise, wapye pa yi bazalaka souteni na ba force rebelle, oyoti lelo kimia ezo kuka kokota penza te na este ya pays. Tout ce qui est agression, raison de République démocratique du Congo, oyokoutou et komana yango flux ya ba crime contre l'humanité. RDC eza inscrite na droite ligne ya déclaration conjointe, ya président en exercice ya Union africaine, na ya commission africaine oyo rappela ki ba principe ya Nations Unies notamment intangibilité ya ba frontières na ya souveraineté ya mboka spectre ya ba colonisation convoitures extrayères et ezabamo oyo ediongo la République démocratique du Congo ni colonioso tozo sala diplomatie multilatérale na pacte des organisations régionales continentales paix internationale pona rappel boye baker résolution oyo ezala ki voté par 141 pays membres ya ONU contre 5 pays ba vota ki contre na 35 pays ou ba vota ki pour na abstention. Mi kole uti koleka honorable Jean-Marc Kaboun wa Kaboun ya bandaki ko solola na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi par téléphone selon ba révélation ya web magazine ya ba détail na commentaire ya ce meeting. Il fait grâce à qui il veut, bandeko nangai botika naib sabino. Que le chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi bakisela ye Fatshi Béton a ebi na kosala honorable Jean-Marc Kaboun grâce selon ba information ezalaki bongo publié na web magazine. Batalisi que le chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi a sololaki mingi ces derniers temps na ancien président AI ya UDPS pe premier vice-président ya Assemblée nationale honorable Jean-Marc Kaboun oyo azali ko séjourner na mboka ya banoko kuna na Belgique pour na ba raison de santé. Na masolo na bango honorable Jean-Marc Kaboun aibi bongo na ko reconnaître comportement na ye et chokaki bato ebele na entourage ya chef de l'État na lolenge onde aibi na ko singa na mokonzi ya mboka alimbisa ye ezalaki pe occasion pour na oba kinoa babengaka 520 giga ya ko faire comprendre na chef de l'État sa désolation par rapport ya attitude na ye. Kota la engagement ya Jean-Marc Kaboun na likambeta libongo, requalification ya majorité parlementaire au Salemaka na novembre 2020. Nde mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayebi na kolimbisa insolence ya 520 giga pona modestie o ayebi bongo na kotalisa na lolenge o nde honorable Jean-Marc Kaboun ayebi bongo na kosenga na mokonzi ya mboka quelques garanties na likambeta li poste na ye ya premier vice-président ya Assemblée nationale. Awa ya koyeba ezali ke soki kaka demande à Jean-Marc Kaboun et je suis favorable na ngamba Fatshi Béton. Donc honorable Jean-Marc Kaboun a koki siko comme la maya malili pe ko kitsa motema na likambeta libongo de chance o ezali bongo kozela ye kasi bosengeli ko eba ete ba démarche e bandaki déjà pour na koluka ko destituer Jean-Marc Kaboun na poste na ye ya premier vice-président ya Assemblée nationale. Dossier oyo tozota la pe tozolandela, avançons seulement polobi e koleka lelo. Ba communicateur ya Union Sacrée LB basala ki déclaration na bango pour na kotalisa na monde entier que bazali toujours. Ko travailler pour na Union Sacrée puis bazako ko continuer ko pesa ba soutien na bango na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. Olivier Vikou azala ki kuna pour na reportage. Bande konanga ba congolais na ba congolaise.
kolandisama ngonga oyo mboka ezali koleka toye pona koyebisa bino mbotama ya structure ya communication oyo tobengi na kombo ya communicateur du changement pour la nation biso toye pona kolobela makambu manso oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala pona bolamu ya peuple congolais naba institution nyonso bazali ba membre ya union sacrée lokola biso alors tozali kobengisa tozo lancer ba appel na mutu nyonso oyo abengami communicateur pona koya elongo na biso parce que changement ezali incarné na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo yango tobeleli bino banso ba communicateur boya ko se joindre na biso pour que to vulgariser to communiquer ba makambu nyonso mona mboka Félix Tshisekedi azali ko sala elongo na ba institution nyonso ya union sacrée Nzambe apambola libota ya République démocratique du Congo na peuple na ye nyonso. Bakangi bakulu na kuna na quartier de na commune ya Masina bango nde batungisaka population bazanga kimia likolo na bango botala bango na kamera ya Jemima Katembo. Tellement que mikoloyo, on dirait phénomène kuluna ekomi kozonga lisusu makasi na quelques quartiers kuna na changu. Mosusu kutu totali sakibino mikoleleki, denge bakuluna bazako bunda en plein jour, neti kaka l'état zalakate. Nayango, ne mokonzi ya la police ya district ya changu, le colonel bienvenu, elongo na ekip na ye mobimba, batali balobi, jamais tokoki kotika ba insiviko, bazangi saka kimia na population boye. A latina, bakita kina na quartier de kuna na commune ya Masina po na kosala opération lokota kuluna bondi melanga ke mukamate e salemaki na ndenga kosakana te nde ba lokoti na no ba chef de groupe ya bakuluna oyo kaka ndenge bokoki komona ngo na bilili Population ya quartier 2 très satisfaite na mosala oyo la police azali ko sala bazanga ki malobate na micro ya pro kongoma boyo kanenge balobaki matoza ko sepela na onye bienvenu po mokonza za la kaboye ko bengo bengi mbala moko tala yeyo akiti vraiment na ba element na ye bazali ko lokota bango moko moko vraiment ba o ba celebrate sécurité chaque fois dola la tête des ordres to dola la tête baby signos ah oui boye ndeza la ka en tout cas longonya na le colonel bienvenu na équipe na ye mobimba pamba te so ki bosala ki boye te papa Bana mibalo oyo, balinga ki basala lisusu badega ya makasi na kwen oyo, kasi toko senga na bino, bosuka kaka awate, boko tati na kati kuna, na susi kaka semoko ya koluka ete kimia, ezonga na changu mobimba. Population ya quartier Kimbuta na commune ya Mongafula, babeleli bakondi, bakota nanu likambo etali nzela na bango paske etana yango, Et comme déjà qu'on peut sa passe dans les agents, nous sommes utilisés à Kango. C'est meeting qui peut sa Roma ouéter pour un reportage. Quartier Kimbuta na commune ya Mongafula oezomi bongo na localité ya Kwamutu bande konangai boye bake population ya ngambu wana bazali ko souffrir makasi na likambo etali bongo nzela awa bondi melangai bazala kana banzela ya malongate soki tembe bino moko bota la modele ya banzela o bazala kana yango ezali kaka ya mabulu mabulu neti kaka batu bazali na village songolo pakala alors que bazali nde na Kinshasa la capitale ndaki sanzela oyo bozali ko Mona na bilili yango nde esungaka population ya ngambu oyo pona kokende na bokipasyon na bango kasi bota la bino moko model ezali bota la net awa ndenge muto moto oyo azali kobunda na pona koleka na kasi solution pe ikeleve na micro ya pokongo mak boyoka communication na bango bato bota moko abanya mabo miye bate njela nde yango oyo bali kobongisa njela bato bazoleka eh ubasala nde njela toza na ba mama misusu Toyaka kosomba biloko na gara awa. Siko nde tosomba biloko na gara, nzelo to banda kozala ozi moto uswate mutuka na biloko na yo ekomema obana na gara ti na kimwenza misio. Mais pour le moment biso ba mama tozomona pasi boy.
biloko il faut même na mutu ango oko risquer les mutu na berozio boye oko ya obukan. En tout cas tozo singa kaka na ba konzi a l'état bata ila biso nzela oya biso ya quartier Kimbuta do moye za tete. En tout cas tozo singa kaka na opération Kinshasa 03 et mekanam ko kita na ngambo oyo po bana ya quartier Kimbuta na commune ya Monga Fula balongwa na monyo ko li oya nzela. Avançons seulement polobi et kole kalelo. Accident de circulation moko et salemaki na boulevard Lumumba, plus précisément na commune Yalimete na 14e rue wa Piepai. Mutuka IST o e beta ki tono et puis koute ngumi na yango mabende ya clôture ya parc de Kinshasa. Ba détail na reportage ya Bibi Kapinga. Tozali, 0h passé na boulevard Lumumba, précisément na 14e rue Lumete. Voiture Toyota Oyo marque IST Oyo ebana mingi penza na kombo ya Kedge et utaki kote ya Changu et ezali kokende vers 1ère rue Lumete. Kasi tellement azalaki na vitesse ya makasi tango akomaki na 14e rue Awa. Malamoro punesima ebeta kano pa! Mutuka ebandi kobaluka ebeti tono neti kaka na film ya transporteur yango bomoni ebaluki na position Oyo. Kutu et beta na kipe na clôture ya parc de Kinshasa oyo basale liba na pona kosaka na bajoué na 13e na 14e rue mabende et mwangani gloire à Dieu ezalaki déjà ba air moko bana bakoki kozala kuna te mutuka mitrai ndenge kaka bozali komona chance kaka po mutupe akufite kaka chauffeur nde azuki zoki ba pota azupe mwa choc na loboko mwa quelques batu ba ya kipo na koluka ko tombola yango bazong sengu na position normale kasi batika kinanu lokola ezali tout près la maison communale ya limité que ba police bayana nous ko sala enquête après bongo ba ko kitisa yango za ko regretter na mbora la biso place au 14e mairie et la place au sala ba accident et belé na 14e mairie awa donc accident ke zongi a na 14e mairie mais le oyo et le la biso na cha mboka oyo gentini ngobila azu park ayeko changu na balabala na guawa na balabala la boulevard et dans la sens tien fikin et ça au fele do place ya munene na fikin kuna ya mona ngote kecho yo e uta kibuye na vitesse ya makasi ere uti kuna e perdre contrôle a partir ya 14 la direction ana ya 14e meria nde e koti ya place oyo bato bazolo baloba bato bakosila ne bana baya kosakala wa eza malamu te fo balongola babuzoba oyo basala kabiloko abana na nzela te bana biloko abana batsaka na fikini na nzela boyete eza mawa pona bakumbi pe musala oyo ezosalema awa na 13e rue na park oyo kosala mpona bana mike eza mabe makasi tokosenga kaka na gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentini Ngobila kolukela park de Kinshasa oyo esika mosusu paske esika batie yango ezali na bariske ya makasi tala IST ya pamba ndenge ngumbi clôture oyo ebongo soki ezalaki grand car epuis na moi bana ebele balingaki bakufa na esika oyo. Ba reporter ya Pro Congo Magazine ba kitaki na district ya Changu pona kosala constat ba dégâts ya mbula ndenge biso soto yebi ba mbula euti ko lana na ville province ya Kinshasa. Je makatembo pona reportage. Après la pluie fait le beau temps kasi na ville province ya Kinshasa après la pluie et comment na ngonde makama ndaki sanvula o enoki na butu ya lundi pona kokoma mardi etiki ba dégâts ya kosakana te kaka ndeboki komona na bilili tozali na quartier Kakudi na commune ya Kimbanseke bota la bino moko model mai ya mvula ekoteli bandeko na mapangu mai ti na bandaku bota la neti awa biloko nyonso ebebi kobana na ba TV ba mousse bilamba pe biloko mosusu ya ndaku kaka ndenge boki komona batandi tandi yango awa ya pasi ezalike na babilitin ya bana yango pe ekoti mai kasi na koyoka bandeko koloba batalisike oyo ezali bongo mpona mbala misatu bakutana na likama oyo mai etondi na mapango awa paske terase eza na nzela te mpona mai ekoleka ebuki kuna na nsima ekoti na nsima bavazin eye ekoti na lupango to pepi mai butu butu bana 3h oyo 3e fois nazo dinda boye l'état du langage sur le chote
L'État a dû la rabattre sur la solution. Là, a dû la rabattre. Ndenge mokope na quartier de na commune ya Masina, kuna pen vula etiki bilembo na yango kaka ndenge bokoki komona na bilili. Là, la vie so banda basaye la vie so tila. Zela mobembe beba. Ebite ba konzi awa bazala kate o. Donenge nini ba bandone biso. Zele koi mabulu mabulu. Boye talisi ke Kinshasa ezali ko soufri makasi na likambo etali bongo ba kanalizasyon ya mayi. Eko za la malamu mingi soki ba konzi ba landeli dosye oyo malamu. Enfin ke ba kinwa bazwa kimia apren vula konoka. Avanson seulement polobi. Eko le kalelo. Ba administrateur ya epetsumbu na commune ya Kisenso babeleli na bakonzi batala nanu situation ya ekoli na bango parce que ebimisa bana mayele ebele et puis esunga la population ya Kisenso bazala bien indiqué ba détail na commentaire oyo. Oyo bozali komona boye na bilili ezalinde école privée conventionnée Kimbangise kombo na yango epetsumbu tozali na commune ya Kisenso précisément na quartier Bikanga kaka ndenge bokoki komona na bilili. Oyo na eta moko très très critique kasi koka mwe fonctionnaire kaka kino mo yelelo na effectif kutu ya malonga o ba ekol mususu bazali na yango te bota la bino moko model bana batonzi na ba salle de classe kasi na ba condition nini bota la net awa to atire kutu etoboka na yango awa soki mvula enoki bonzi melangai esika ya kobatama ekozala te awa kutu baba ebukana bukana ba tableau ya malonga te ba porte kutu ezalaka te oyo bozali komona kuna nde zongeri na bango veut dire esika bakenda kapo na kosala zongo ike na zongo inene kasi model ezali nzambe kaka kwa luzolo sino effection e korate bango soko mokete bana bafuta te parce que propagande esalama kana ni kwa inscription bana batoza ko bela na micro balobi ke ekole za ya leta ole za ya leta te ezana mu privé oyo basala kawa bazana pension. Il y a quelque chose. Il se met à Bango, il fait autant de sala ou pas de sala. Mais, ben, on va y avoir un foot. En tout cas, makambu ya boye ezali soni pe makomona na 21e siècle ba ekoli ya lolenge oyo ezala na mboka na biso ba konza leta eske makambu oyo bozali komona yango te donc bino bozali na bino kosepela bana batangaka na ba condition ya mabe boye papa Tony Mwaba oyo vraiment ezali kosenga implication na yo enfin ke bana ya Kisenso bazwa ekoli moko ya malonga oyo kosunga bango batanga pe na ba condition elongo bani avançons seulement polobi. Tokende ndambu na district ya Tchango plus précisément na commune ya Sele na direction Mangengenge oyo emekaka batu na ngomba mpona kosambela kasi ebongwani nango érosion bakomi kobelela bakonzi batala nanu situation na bango. Direction oyo ezali nzela ememaka batu na ngomba ya Mangengenge na commune ya Sele batu nyonso bamataka ngomba mpona kolukelongi ya Nzambe mabala Musala na kokataka balie ya famille na prière baebi yango tre kitoko kasi botala ndenge érosion esalemi na nzela oyo déjà ememi bandaku ebele ya coin oyo ba famille ebele pe ba komi na bango bantelatela na Kinshasa oyo bazangi esika ya kolala misusu pe bazongi na bango ba locataire alors que ba tikaka ba vie ya papa lopango na mama lopango kala ba parcel oyo kutu bozali komona ekomi déjà na ba risque ya keba keba dembula bien ya baka sonda wana penza ya baluba ya bakaka kugum donc ebigate mwana o pe ya mukie a mesana kana yeko sakana tre kitoko soki alinga ke de baba Jonathan e bandaka kozwa ba krobacite ka sitala lelo e commune système ya rosieta asieti asieti tango akomi atelim malamoko abandi ko potambango to senga bakonzi basunga biso po to mumuntu asunga biso za suti le totali akutu bandako ebele koi a bato bapa bandako ebele. Je suis un peu veuve, je suis un peu veuve, je suis parce que je suis des athées. Je suis passé dans l'église, donc je suis vraiment mystique. Direction, il y a Mangengenge vraiment où il y a sans problème. Il y a un peu de gens qui ont été en train de se faire. Il y a vraiment la ligne principale, il y a Mangengenge. Il y a un peu de gens qui ont été en train de se faire. Il y a un peu de gens qui ont été en train de se faire. Il y a un peu de gens qui ont été en train de se faire. Et chola, likoloka kaya, mayambula,
mais tous ceux qui pas n'abîment pas Konzi, bon et début sur point Nzela Oyo. Bah Konzi amoka Congo. Bozomo nate ndenge Kinshasa, la capitale, ezo kene malembe malembe na procédure yako limwa. Partout ba érosion. Ba Nzela kutu koloba te po esika ko tchalo kolo, ezala ra lesu soute. Kurana mai, wanande bo pimela penda ba Congolais, ba yeba kate soki ba sala bino nini. Asi po na direction ya mangengenge, bo sala yango penza na lombango, po ba tunyoso oyo ba yaka ko sambela kote oyo. Ba tika ka toujours Congo na maboko ya Nzambe. Donc, soki ba beti yango kara, ve Nzambe pe, arobeta bo konzi bino kara. Ba mama oyo bate kaka na ba marché pirate ya boulevard Lumumba bazali exposé na ba danger ya ndenge na ndenge yango ba konzi ba lukana no solution ya kosela bango ba wenze parce que ba vie ebele ekokende bo siko tozolo ba kini yango tolo bate eloba ba mama sa ata modela bo tolo bate tokolo ba kaka poso ki tolobi yango te ekozala neti tozali ko encourager makambo oyo ba konzi ba zotelemela pour que ba tubako ba toujours ko salela yango e sali même pas moi to mona ki ba konzi ya la police ko benga na batu nyonso oyo bazali kote ka pembeni ya makadam to pe lelo ya ba boulevard na souci se moko ya ko prévenir pour que ba accident ya ba mort d'homme et ça le makalisu soute kasi ya pasi pe ya ko kamwa ezande que awa to zali na kingasani ya suka bino moko botala ndenge bateki batandi biloko na bango na katikati na boulevard tala neti oyo azote ka boudin na ye a l'aise abosani ke azana kati Nzela. Ba mama oyo kutu ba tani masangu na bango bazo bosa na risque oyo bazali kokurir kati nesika oyo oyo kutu na ngamu na ye kaka liboso ya poste de secours ya courant nde bisika monaki malamu yako yako tia dongo dongo na ye pona koteka e bongo tango likame koko ya o bakonzi ya mboka kasi motuna ezake kuna na kingasani ya suka wenze ya mobutu ezali wenze ya indupe ezali eske soki botandi biloko na bino na kati na wenze bato bakosomba te Nesika boya ko s'exposer na danger ya makasi boye vraiment. En tout cas boye te. Bino ba yeboza koko bakaka na kotanda biloko na bino na kati ya makadam. Boye bake boza kotia ba vi na bino na danger ya makasi. Yango to sengi na bino. Boko ta na katikati ya ba venu. Tope na kati ya ba wenze pour que boza la épargne na makama oyo. Bakangi policier oyo atrakasa ki chauffeur moko pona kosenga ye amende ya 482 000 francs congolais et pa ya général Silvano Kasongo bolanda yango na elema oyo. Souvent ezalaka na système moko ebandaka kosalema na ba route ya Kinshasa entre ba PCR na ba chauffeur oyo bango moko ba bandaka kobenga yango mbote ya likasu. Kasi lokola ba timbelaka système wana tro et puis ba kondia la police ba pekisa yango ba elema mususu ya la police ba kena mupanzi ba bandi ba boule pe ba créer plan B c'est-à-dire ya kokotela ka ba chauffeur na kati ya mutuka na boule ya kosenga ba document nzoka nde attention ezali na yango ya mbongo biloboko botala makambo yo kosenga mukio wana okendi mais ngi nazanga ngote mais yango mbongo ngote comment la poche ya mutu to ba mbongo ngote nzoka nde ba policier ya République démocratique du Congo ba azala kana ba détecteur ya royeba ke mutu azana mbongo na poche oyo kutu a monique papa wazali kilo a kotelier na kati ya mutu kapona kolongo la contact à place et puis bakiti. Laurent l'esprit si magite mbongo zali na poche ya papa il fait comme ya bango ba zonga ki lisusu na kati oyo malamoko a bambika papa malamoko monta ya man pa man des 422 000 francs congolais so mon na biso bi bakiselo kwa no kendo kei. Combien? 422 000 francs congolais. Mbadi. Et bongo pour la partage ya mbongo ko sale mandenga nini? Déjà na okata note à perception. Moi même je vais couper une note avec une PV sous basement. Loko la vidéo oyo esirkilaki na ba réseaux sociaux et tindaki le général Silvano Kasongo ayeba ko identifier élément oyo la police pe apesaki ordre ya kendo ko lukaye ko kangai. Kasi botala yeyo fara fara na le général Silvano Kasongo akomi na ko beta munoko. Yo komi juge parti ko ni muto yena bureau oloki tsaye na bureau akota bureau ko ndo singa moyo de général 420 000 francs 422 000 francs. 422 000. Oyo ya yani nomenclature nini nana lisoko ke 400 infraction nini ezali de contravention mutakufuta 422 000 francs longo nya penza na le général Silvano Kasongo pona kozala automatique ya kokanga ka batu nyonso oyo bazali ko bebisa image ya la police boye penza ezalaka donc justice esala musala na yango 422 000 francs congolais. Kaka awa nde tozali ko atterrir na bino na kati ya vie information ya moko na lelo tika kimia ya Nzambe et continuer ko mena mabota na bino bo comprendre que to komi na suka ya présentation ya Pro Congo magazine
Yamoko na lelo ngai na zaiki ni sengo makasi ya ko présenter le bino yango. Tika. Na pesa merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle o ezali ko sa Musa ki toko ndenge kaka to la kaki bino na 2022 ezali toujours idéologie ya toujours likolo.